Natondisa minesengo pona kokutana mino susu mokola mercredi 15 mars 2023 pona kopesa bino basango na bino olokota lingala oyo bolingaka mingi babengi ngebeti sima mwa tango nde bozuba détail. Donc, on a besoin de politique pour été rentrée parlementaire et c'est le mercredi 15 mars 2023 dans l'Assemblée nationale. Wapi point mort qui na ordre du jour discours ya président Christophe Mbosoko dia wapi à le bela kipe na État sécurité pe élection bolanda ba détail na Yannick Moulengo. Mandala Pepe Moko kaka ezalaki na ordre du jour na rentrée parlementaire oyo esalemi na Assemblée nationale mokolo ya mercredi 15 mars 2023 discours ya président ya chambre basse ya parlement Christophe Mbosoko dia wapi etushaki ba point ebele likambo ya sécurité pe ba élection oyo ekosalema na décembre 2023 boyo kandenge abetingonga. S'agissant du processus électoral, je tiens de prime abord à rappeler que les dispositions des articles 70, 103 et 105 de notre Constitution instituent un cycle électoral de 5 ans pour l'élection présidentielle, les élections législatives, sénatoriales et provinciales. En application de ces dispositions, il est prévu l'organisation des élections générales en date du 20 décembre 2023, suivant les calendriers publiés par la CENI. Cette détermination de voir s'organiser dans notre pays des élections inclusives, transparentes, crédibles et apaisées me pousse à inviter chacun d'entre nous à s'y préparer, à y prendre part effectivement, conformément au dit calendrier. C'est dans cette optique que l'Assemblée nationale encourage la CENI de prendre toutes les mesures nécessaires pour atteindre cet objectif. Cependant, la sincérité du scrutin exige aussi que chacun des compétiteurs dispose de témoins et que des observateurs nationaux et internationaux s'impliquent en vue de s'assurer du bon déroulement du processus électoral. Nous leur souhaitons d'ores et déjà une cordiale bienvenue. Il est très encourageant de constater les efforts déployés par chacun de nous dans l'essence de la mobilisation de nos populations pour une participation massive aux opérations d'actualisation du fichier électoral, tout en saluant les travaux déjà abattus et dont les résultats sont probants. La représentation nationale appelle la CENI à être à l'écoute des préoccupations exprimées par certains compatriotes au sujet de quelques contraintes techniques liées aux opérations d'identification et d'enrôlement des électeurs. Ngonga Ibeti. Sima ya rentre parlementaire na Assemblée nationale Mwandambo ya belu nationaux bazanga kite ko beti sangonga na micro ya Yannick Moulengo pe Juras Natuba. Président le makambo dana nyana bitaka cité na kamoko pour la biso ça important mine que ça insécurité pour ça persécuter na est courage à désigner comme ça qui a déjà Kagan pour la hauteur mais pour c'est ma camoufle mais ça la occupation par la battre pour y bannir asali ou ya asali mais tout le monde Kagan mais pour le bas ça la gagner le côté esengeli bitumba esengeli gouvernement et joie calme
ya kobunda donc en plus ya koloba discours apamba Kagame ayoka yango te faut vraiment azwa responsabilité na ye ata bamoyen pour basoldat baforce ya sécurité sur le terrain baconquérir baterrain po batosama soki te tosama te elobaki président Martin qu'il faut absolument tobunda il faut tozala responsable tobunda voilà eloko na sili makasi ngana parce que bongo kosala élection okoki koloba makambo économie mais soki guerre wana ezokontinue akontinue insécurité ekontinue baninga baakufa. Rana, député national, a adressé plus d'une trentaine de questions orales avec débat. Malheureusement, aucune n'a été alignée. En tant que député national, pour ça, légiféré. J'ai déposé au minimum 5 propositions de loi. Malheureusement, aucune n'a été alignée. Donc, pour le discours au président Bosso a dit ça, là, nous avons comparé à moi la diazépa, elle aura la Valium. Nous avons l'habitude d'entendre ce genre de discours, mais malheureusement, sur le terrain, les choses ne s'améliorent pas, les choses ne changent pas. Donc c'est un discours purement politique, mais sur terrain, le travail du député est-il valorisé? Non. L'objectif du Parlement est pour améliorer le quotidien des populations. Malheureusement, ce Parlement, depuis 2019, n'a rien apporté de bon. Donc, bref, c'est un discours politique, je n'y crois pas, malheureusement. Yambo était rentré parlementaire et Salema na Assemblée nationale et Bandaki Nea Nona Sénat na Bokamami. Il y a président Modeste Bahati Lukwebo pour Mokonde Zalaki. Notre discours, il y a président Boladaï. C'est ici l'occasion pour moi d'inviter le peuple congolais dans son ensemble à se mobiliser derrière le chef de l'État, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président de la République démocratique du Congo, qui ne ménage aucun effort pour que la sécurité, la bonne gouvernance et la paix totale règnent dans notre pays. C'est dans cette même note que s'inscrit ma récente mission parlementaire en Belgique et au Grand-Duché du Luxembourg, où j'ai exhorté mes hôtes de hausser le ton pour exiger du Rwanda à toutes les voies possibles de cesser les opérations macabres qui mènent sur le territoire congolais. Patrick Mouyaya, ministre de la Communication et Médias et Longona Bakambi, il y a programme, il y a développement, il y a 145 territoires. Basalaki point 1 de presse Wapi, Batalisaki na Panzi Sango, Lolenge Misala, Ezaliko Tambola, na Fazi Aliboso, Bolanda, détail na Yannick Moulengo. Na banza, tant on a salaki introduction, il y a programme, il y a PDL 145 territoires, programme oyo chef de l'État initiaki na lubaki boye oyo misala ezo salama mikolo yo misala oyo bandi mikolo yo oyo etali ba école ba centre de santé na ba bâtiment administratif eza étape ya liboso soki tosilisi étape oyo volet oyo phase oyo tobandi toke na makambo oyo etali banzela soki tosilisi banzela toke na makambo oyo etali électricité. Et pour l'information, le programme est de prévoir qu'on construire 418 mini-centrales solaires dans 145 territoires et 471 km d'éclairage public dans le chef-lieu du territoire. Ce qui est aussi ici, Makambo Etali, il y a courant, toké na Makambo Etali maï. Donc, forage et puis qu'on aménager la source d'eau. Ce qui est aussi ici, ma source d'eau, toqué na makambo etali bazando na bamboka, donc les marchés publics. Ce qui est aussi ici, ma bazando bawenzi. Voilà, je sais pas. Bawenzi. Toqué na makambo etali agriculture. Donc, programme est fait au fur et à mesure toujours pour avancer. Tout ça, la misala n'y sauter en même temps. Parce que le programme est là il y a 2 ans. Donc voilà un peu et là on a Koloba, na makambo Italie courant na bambora na biso. Donc na mikolo ezoya déjà ba étude déjà en préparation avec Anser notamment. Donc mikolo ekoya gouvernement a kocha ba ressources pour misala et banda pour na makambo Italie courant na ba territoire.
na kobakisama moke na ya lobi boye bakena ba école nyonso bazotonga et kozala na ba panneau solaire et kozala pe na forage. Ça veut dire que ma question est énergie et ça ma question autokanisa qui déjà qui a été prise en compte na oezo salama. Kasi awa bobo sanate na lobaki les bandeli que 145 territoires et ça yango moko projet à gouvernement te. Ba projet zali ebele boki ndeko abeti lisolo en serre ou eza agence nationale au état la kaba service à électricité to lobela rango be mingi na conseil de ministre o ezota la ndenge nini to kopesa courant na ba territoire pe na ba province ya biso parce que potentiel eza makasi kasi fo biso ndeto me mama de kosala ndenge nini to pesa batu courant na ma bisika nyos. Seni Nanzela est deuxième vice-président na yango Didi Manara a routi ko rassurer ba imboka volonté na ye ya ko organiser l'élection na décembre 2023 na point de presse oyo eselemaki bokola mardi 14 mars 2023 na siège na bango ozomi bongo na boulevard du 30 juin na commune ya Gombe pe azarakité ko recadrer Corneille Nanga ozaki bongo président ya Seni Akala na ba critique asalaki bango na presse Bolanda ba détail na Purus Pembele. Total pour la première ère opérationnelle, nombre d'électeurs attendus 18 694 542, nombre d'enrôlés à ce jour 18 969 826, soit 101%. Hommes 9 745 629, femmes 9 224 200. Tels sont les résultats de nos statistiques à ce jour dans la première ère opérationnelle. Et dans le souci de placer l'homme au centre de toute action, le nouveau management s'est engagé résolument depuis sa prise de fonction, non seulement à apurer les 9 mois de salaire impayés par l'auteur de la déclaration, mais aussi à réajuster à la hausse les salaires des agents de 40 à 100% à ce jour. Face à toutes ces évidences, l'on peut donc une fois de plus s'interroger si l'auteur de la déclaration peut vraiment s'ériger en donneur de leçons. Laissez-moi vous dire que désormais, parce que l'auteur de la déclaration, c'est la 4e fois qu'il passe dans la presse, pour tirer à bout portant la CENI, désormais, puisqu'il s'agit de l'ancien président de l'institution, désormais, lorsqu'il passera dans la presse, nous allons répliquer. Par rapport à la sécurité, est-ce que nous envisageons peut-être la suspension des... Non, pas du tout. Je crois que en matière électorale, chaque institution doit faire sa part des responsabilités. Au gouvernement de doter les fonds, au gouvernement de sécuriser le processus électoral, à la CENI d'organiser les élections. C'est ce que nous sommes en train de faire. Nous vous disons que nous, à ce jour, nous sommes prêts à organiser ces élections dans le délai. Laissez-moi vous dire que nous saluons vivement vraiment les efforts qui sont menés par le gouvernement de la République. Au niveau de la CENI, nous croyons vraiment à cette approche, à toutes ces démarches-là du gouvernement, en commençant par le plus haut sommet jusqu'au niveau de toute la population. Nous pensons vraiment que la paix reviendra en République démocratique du Congo et la main de l'Éternel est sur notre pays et nous allons organiser ces élections dans le délai. Nous ne sommes pas, nous ne voulons vraiment pas que le pire arrive. Parce qu'il y a beaucoup de personnes ici, surtout les prophètes des malheurs, qui veulent qu'il n'y ait pas élection pour qu'ils puissent se retrouver dans des salons pour se partager encore le pouvoir. Le peuple congolais, nous pensons, nous de la CENI, que le peuple congolais veut qu'il y ait élection dans le délai constitutionnel, c'est-à-dire le 20 décembre de cette année. Massacre moko eselemaki na butu ya 14 au 15 mars 2023 na ville ya Bumba na province ya Mongala wapi babomi bato misato na bato oyo bayebani tepe bakimisa trace kaka banzoto ya bato etikali sans vie. Bolanda reportage ya Lili Maleka. Ville ya Bumba ezali sécurisé te na province ya Mongala wana maluba
Pe kolela ya représenté la société civile ya RD Congo na ville ya Bumba, coordonnateur Gilles Mangil Mapange komona ndenge babomi bato misatu mobimba na butu ya 14-15 mars 2023 nesika na bango ya mosala na ba incivique pe bakimi sans trace. Likambo oyo epesi pasi mingi na population ya Bumba po ezali mbala ya liboso te yango coordonnateur ya société civile ya ville ya Bumba asengi na mbulamatari atala likambo ya insécurité oyo po boye ezali kokende mabe. Nous faisons cette sortie médiatique pour dénoncer ce qui s'est passé à Bumba dans la nuit du 14 au 15 mars 2023 où une boucherie d'hommes a eu lieu. Dans un même rayon, on a égorgé 3 personnes dont leurs corps sont gardés dans la morgue de Bumba. 2 Delta et une Satinelle. Et nous disons que c'est à volonté que ce forfait a eu lieu parce que le magasin où étaient promis toutes ces 3 victimes n'ont pas été cassés. Et les actes ont été seulement perpétrés pour saboter la vie humaine. Ils se sont pris seulement aux individus pour ne même pas casser les boutiques, pour ne même pas casser les magasins, et rien n'a été pris au niveau de ces magasins-là. C'est comme pour dire que vraiment, très sincèrement, Bumba n'est pas sécurisé. C'est pourquoi nous interpellons le gouvernement central de s'investir résolument pour que le vice-premier ministre, le ministre de l'Intérieur, Sécurité, décentralisation affaires coutumières, puisse faire son travail. Ngonga Ibeti. Les amis de Maman Liliane Bemba, Oyo ya quartier Régie, fête qui 2 ans d'existence na bango, mokola samedi 11 mars 2023 na quartier Régie, tozoni bongo na commune ya Ngalema na Bokambame ya président Nasi Ileka, Bolanda reportage ya Lima Leka pe Patrick Lusala. Bakokisi 2 ans d'existence na bango, les amis de Maman Liliane Bemba, Cellule ya Régie oyo ekabamaka na présidente Nasi Nata pona yango babongisaki milulu moko mokolo ya samedi 11 mars na tina ya kofete 2 ans na bango awa na quartier Régie na commune ya Liema balekisaki cérémonie yango kitoko nyonso ebandaki na losambo sima nango coordonnateur national Adela Ikasa azwaki maloba pona moya circonstance wapi aexplikaki lolenge nini les amis Maman Liliane Bemba et Bandaki. Kutika wana apresentaki ba cadre oyo bazalaki wana présent na suka masolo Mama présidente Nasi Nata azwaki maloba pona ko féliciter pe kotondo ba invité oyo bazalaki présent boyo kangonga. Leleza 2 ans ya cellule ya Régie po mona na ke musale zo sala ba fêter anniversaire na bango et ça pe na cadre ya ko préparer descente ya président national Jean-Pierre Bemba Gomo. Tu dis que Jean-Pierre Bemba azo kita na le 29 avril na Lukunga. Donc Régie na Lukunga, il faut tout se préparer pour l'arrivage na ye na cadre ya côté ya les amis de Maman Liliane Bemba. Structure na biso. Deuxième point eza anniversaire na biso ya les amis eza na le 27 mai. Préparation nango. Yo mon équipe mobima ya coordination na ba mama ya Régie bauti na tiango bauti wapi to sangani po na préparation ndenge ni recite yeloko wana mema papa Freddy esika toza posa to memaye po na 2e anniversaire na biso pe pesika merci na nzambe ndenge to komi ebele pe to bandela bango baza isusu te to panzala ki me biso 2 ans na biso le londo moni to sepela ndenge kaka ezalaka kolia komela ezalaki au rendez-vous ambiance kitoko na moto nyonso po na 2 ans existence na bango Gonga Ibeti. Mwalamboka Moïse Mouchaga Bitakwira, président ya ASBEL, Organisation pour le développement technologique audit Namoku CP cadre munene nakati ya lisanga politique AFDC abetisaki match moko ya foot loisir na terrain ya Saint-Georges oezomi bongo na commune ya Kitambo epai wapi asangisaki ba équipe mibale ya ba jeune ya Lukunga bolanda reportage ya Letupira
Masiala pe Yannick Moulengo. Toujours plus proche ya jeunesse ya Lukunga po ekende liboso l'incontournable Moïse Mushiga Bitakuya, président ya ASBEL, Organisation pour le développement technologique ODT na Mukuse, oyo ezali moko ya ba association ya Lukumu na kati ya lisanga politique Alliance des forces démocratiques du Congo AFDC na Mukuse, parti cher ya professeur Modeste Bahati Lukwebo, président ya Sénat. Kobetisa lisusu mobange na rencontre ya football loisir na terrain ya école primaire Saint-Georges ya commune ya Kitambo oyo esangisaki ba équipe mibale ya ba jeune ya Ekenge Felom pe ba jeune ya Wenge wapi ba jeune ya Wenge balongaki équipe ya Ekenge Felom na score ya 3-0. Buyo Kangonga litina biso ezo continuer kaka ya ko sensibilité bilenge loto beti bongo bale ba mandambo ya jeune ya Barumbu na ba jeune ya commune ya Kinshasa équipe Ekenge Felom na équipe ya biso na biso babeti bongo pona ko sensibiliser bango ko yebisa bango ba préparer pona mapona mio ezo ya 2023 tant ba ko luka ba pona ba sala bongo ba vote moko utile ba yeba nanyo ba ko ikopona nanyo ba ko ikopona te mais aussi biso bilenge biti na biso ezali biso nyonso un jour tout représenter bango kuna to zala molobeli na bango na tamboli presque na ba commune nyonso activité musu ezali tozo préparer bana monga fula o ba bengi ngai pe fona kende bon ko pesa bango mbote toza na activité moko ya ba judoka o ba ko bunda monga fula na commune akine koza bongo na studio Mama Ngembi nde na bandi to tirer ba activité na biso wana kozelati mapona mikoya Isuka kiwana te kaka mokolo yango l'incontournable Moïse Mushiga Bitakuya, cadre monene na kati ya AFDC Fédération ya Lukunga, ye ayambaki délégation ya ba mama ya lisanga Abuja oyo bayambaki ye mokolo ya le 8 mars, journée oyo ebongisamaki pona sanza ya ba mama ya mokili mobimba. Ndenge kaka balobaka na AFDC makasi ya Congo, Ngonga Ibeti. Tozali na dépêche moko sengo ba été morgue ya centre hospitalier ya l'état ya commune ya Ngiringiri na Kinshasa et Kangami pona ba raison ya réhabilitation sango oyo pesa makina ACP mokola mardi 14 mars 2023 sima entretien oyo médecin directeur ya établissement médical azalaki na yango bongo ministre provincial ya santé nde azwaki ba partenaire oyo bandimi ko bongisa yango pe misala yango ko sala 3 mois maximum natina wana nde bazu bakor nyonso batindi yango bongo na morgue ya mama Emo bokolanda ba détail mbala esima. Bulldozer ya hôtel de ville kiteki na commune ya Gombe ko banda rond-point Sosimatikino 24 novembre week-end l'équipe na ko buka banda kunyonso oyo tongami na ndenge longo banité bolanda reportage oyo. Opération coup de poing ezali kokoba sima ya kobuka Barumbu Kalamu ekomaki tour ya commune ya Gombe wapi bulldozer ya hôtel de ville ekitaki kobanda rond-point Forestcom kino 24 novembre epai wapi babuka ki banda kunyonso oyo tongama na ndenge ya mabe boutique cabine nyonso koyaki na miso ya gouverneur ya ville ya Kinshasa Jean-Tilingo Bila elongo na vice na ye Koko wa Mulumba. Awa bulldozer ya hôtel de ville asalaki musala na ye lolenge longo bani population eteni oyo batondisamaki na esengo po ete baconstruction oyo ya mabe ezalaki kokanga nzela soki mbula ebeti mai nyonso ezalaki kozongela bango na baavenir lisusu bakomaki na difficulté mpona koparke mituka na bango koyoka bakambi ya ville ya Kinshasa bango balobi nyonso oyo ezali mpona kopesa population ya Kinshasa environnement ya malonga boyoka ngonga kobana na Sosimate ti na 24 novembre tozali kolongola bato oyo bakangi en prise à l'état basalango ba parking na bango privé batie ba boutique na en prise à l'état terrasse na balabala bazo yeba lisusu te pona ni l'état atikaki ba espace minene wana po bato baleka pona bango bayoke te baluka bambongo na bango me bato bakufa na balabala yakoyeba ezali ete oyo ezali première phase kasi bakani kozonga lisusu pona kobuka bandaku oyo etongama na ndenge ya mabe pamba te population yeteni wana lisusu bazalaki kolela boyoka ngonga leta ozo permettre makambo oyo bato bazokufa na mai po bakangi nzela
chaque jour mbula beti kozinga topedre nyonso eke na ndako papa tokosuka wapi ngonga ebeti tracasserie eleki makasi epai ya bapolisier ya circulation routière kobanda na rai ya bokasa kino kokoma na marché central population ezali komitungisama mpona yango transport ekomi pasi mpona mituka koleka nzela wana bolanda reportage ya Lili Maleka. Awa na veli bokasa kolanda kino na marché central tracasserie elekindelo la police ya circulation routière balekisi ko kanga mituka suka nango kanyaka motuka eleka mbote ya likasu otelema batoboli pne ekosuka wapi nyonso oyo population akumbi basumu mituka ekomi kokima nango po moyen ezali boyoka ndenge babetisi ngonga. Est-ce veni bokasa eza veni akotia baroulage ebele boye mwa balabala ya mokie après banese kekezo baroulage bazosala eloko moko te tracasserie koyiba basengisa ngai nazoloba boye mokonzi ya mboka boye babiloko oyo papa mokonzi ya mboka atelemeli babiloko oyo tracasserie eza awa promotion ezali tolemi na nzela bokasa tolembi vraiment bokitaka na bokasa na bokokuta embouteillage eza na litaka basiki Carrefour na bango baye kotonda na dodo makolo rouge akokanga na kosenga bambongo emusala batindeli bango na nzela basala yango te tomituni baroulage bofuta makambala boni lokola boye kobanda tongo kino pokwa mbote ya likasu eki ezongi Général Sivanoka Songo fungola miso mpona bajan ya PSF ngonga ibeti. Na basango ndinga azuningisa ya kokabwana bino soki bosepelaki na musala malamu oyo bopesa merci na mona mobali oyo babengaka Patrick Lusala oyo asimaki kamera pamba te ba image comme na bino na ndako réalisation ezaki pe kaka ya Patrick Lusala montage ezaki ya Teddy Agwana régie finale ezaki bongo ya Serge Koulo édition esimamaki na Puriso Pembele tikaete kimia kolezala o mabota mabino.